Oui, bien-aimé dans le Seigneur, tu es na moi été na tango kwa ko pesa na mbele nsumbuta na kombo na kolo Yesu. Comme tolobaki dimanche passé na culte na biso ya fin ya mois de février dernier dimanche, tolobaki que tozokota na kati ya mois moko ya ba prière. Tozokota na kati ya losambo. Oza moi moko to dédié yango vraiment na losambo. Puisque eza moi constant moko to sali tozomona ke libota na Nzambe eza koya mais ezozonga presque à lolenge moko. Aussi longtemps celui qui nous a réunis alobi na biso ke toya na mikumba na biso nyonso epa na ye ya komemela biso yango. Mais tozomona vraiment problème eza ko persister mingi kati na bana na Nzambe. Voilà la raison pour laquelle, comme on avait dit la fois dernière au mois de janvier, lorsque tu m'as dit que dédié année pas na kolo Yesu. Tu m'as dit dans Nzambe na biso que année où tout ça ko dédié moi pas na yo, mais nous surtout il faut vraiment vraiment na ko changer. Alors tu dédié qui année et pas na kolo, tu vois qui 12 mois aux années constitué 2021, toutes les semaines, tous les jours, tu bonzela qui ne pas dans Nzambe. Tu vas prier dans ce mois de février. Mais comme tu l'as dit que cette année, il faut vraiment tout pour vraiment sembler la peine de ma casse. Makambo to simba quitté na 2020, na 2021, tu vas simba. Voilà pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, tu y a qui tu peux ça qui titre ya prière na biso. Ezali, la prière triomphe toujours. La prière triomphe toujours. Donc, sans la prière, il y a un côté bien aimé dans le Seigneur et qu'on va au salama. Donc, nous surtout, et nous salama, nous surtout salama qui et salama y sur la carte. Donc, voilà la raison pour laquelle nous allons koyana koya ko kamatana no moite na tango yo kwa kutika no Nzambe. Koya vraiment ko bana Nzambe na biso ke Nzambe na biso ale kapenza na ko na sama na biteli nyonso to. Voilà. Donc tokoya kotala nanu lelo comme tozala na introduction tozali koyana kotala pourquoi le sambo. Et le koni nezo sala bokeseni. Natan mutazo sambela azozwa natan mutazo sambela azuko akozwate. Ezali moko ya makambo yo tozali koya kotalisa na mokolo na lelo. Tozali juste l'introduction. Alors tolobi que tout au long ya mois oyo il y a 2021 peut-être tout au long ya mois de mars tokokota pendant la prière moka makasi. Tolobaki boye en vue tolobaki bo pendant notre communiqué tolobaki que tokobanda prière na 5 heures du matin comme d'habitude. Qui nous à 6 heures du matin. Et puis, tu y es pour ta prière à 12 heures. Tu y es à 13 heures. Tu y es ici, tu y es pour la prière à 17 heures. Tu y es à 18h30. Donc, tous les mois, il y a mois de mars, tu y es tout ça. Donc, tu y es vraiment tout court, tu as vraiment la prière en plus, tu y es que par la grâce de Dieu. Vendredi, nous surtout, il y a mois de mars. Et ça, vendredi, moko. Toujours joyeux vraiment na kati ya veillée. Donc toujours banda veillée na biso à partir ya jeudi 23h59. Totiki kolia totiki komela totiki nyoso to. Tokamati mokolo na mobimba to bonzela mo pa Nzambe ti le samedi matin tant prier la biso 6h du matin tu es 6h ici là. Voilà un peu bien aimé. Donc nous voulons vraiment expérimenter un peu la gloire de Dieu, la puissance de Dieu dans la prière. Naboye toujours qu'il y a une exhortation, ok? Toujours gumba mitu na biso, toujours monde la Nzambe. Tata, tuzali koya kopambolo poza Nzambe.
tozali koya kobonzela yo tango mokonzi. Tozali koya kosenga na yo Nzambe na lola oleka na komimonisa makolo. Oyo alimbisaka mutu, oyo efasaka mabe ya mutu, oyo asokolaka mutu kati na makila na kolo Yesu, ezali yo Nzambe. Tozobengo ozala na biso elongo, tozobenga yo okamba biso. Tozobenga la puissance du Saint-Esprit oyo tikelaki biso lokola makasi, lokola nguya, lokola busungami ekamba biso tolo na mama oyo. Nzambe na kombo na Yesu nazosenga na bandeko nyonso oyo bakolanda biso epa na yo Nzambe basimbama na molimo oyo balingo kamba biso na tango oyo. Toza na arme mosusu te, toza na kombo mosusu te, toza na force mosusu te oyo epesa biso ezali bobele kombo na kolo Yesu. Na boye nazozwa autorité likolo na force nyonso oza na kotatola kombo na kolo Yesu Kristo te na mabongisi nyonso tu na miango nyonso ekoka kolibere esiko na kombo na kolo Yesu. Banda na biso mosala Nzambe sukisa na biso na kombo na kolo Yesu tobondeli oye. Amen. Gloire au Seigneur. Bien-aimé, tolobaki boye ke ezali likambo ya kusambela. Ezali likambo ya force contre force mystique. Ezali likambo ya puissance Nzambe contre puissance ya mystique, ya Satana. Ezali likambo ya autorité ya Nzambe contre autorité ya Satana. Ezali likambo ya sacrifice na Nzambe contre sacrifice na kolo ya Satana. Ezali cérémonie nyonso tu ya Nzambe contre toute cérémonie ya Satana. Donc wanande ezali base na biso. Wanande ezali esika biso tozali ko passer moment oyo ya mois de mars oyo elongo na Nzambe na biso. Voilà. Bien-aimé, tozokende nanu na mokanda na Genèse chapitre 26. Genèse chapitre 1. Toujours banana na verset 25. Toujours tanga mukanda na Nzambe na kombo na kolo Yesu. Dieu fit les animaux de la terre selon leur espèce, le bétail selon leur espèce et tout le reptile du sol selon leur espèce. Dieu vit que cela était bon. Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, pour qu'il domine sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et sur tout le reptile qui rampe sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu l'homme et la femme. Il le créa. Dieu le bénit. Awa tozo simba sikoyo mama na likambo. Dieu le bénit et Dieu leur dit, soyez féconds. Okosimba fécond, virgule, multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la, dominez sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur tout animal qui rampe sur la terre. La parole du Seigneur. Bien-aimé, peut-être que Papa Denis, si j'ai oyo pesi biso la prière, na makambu yo lobi ndenge moko te. Tu peux avoir raison. Mais mutaye na mateya oyo ezanga mutuna inango. Eloko moko na kosenge pa na yo kaka olanda. Pesa biso matoyi. Aho tozomona nanu mission ya Nzambe. Tozomona mission ya Nzambe. Pourquoi Nzambe asalaki mutu? Nzambe asalaki mutu bien aimé dans le Seigneur na but moko bien précis.
Nzambe asalaki mutu pona mutu akoka ko servir ye Nzambe. Nzambe asalaki mutu pona mutu asalela ye Nzambe. Nzambe asalaki mutu bien-aimé dans le Seigneur de konanga molinga mikati na kolo Yesu Kristo. Pona mutu akoka kokokisa posa na Nzambe. Voilà but ya Nzambe oyo asalaki na mutu. Nzambe tango akeli mutu azalaki na mission moko bien définie et bien déterminée. Yake mutu akoka kosalela ye musala. Yake mutu akoka ko représenter ye quelque part. Mais Satan a pe ayepe na oyo ezalaki ya ye. Mais lokola Nzambe utamela ne bandeli azalaki toujours ko défendre mutu. Nzambe akamati mutu asali biloko nyonso to koke kosala. Asali jardin de Eden. Esika nyonso to ezalaki. Nzambe akamati mutu atie mutu na kati ya jardin de Eden. Pona mutu akonza ndenge totu kotanga awa. Na verset 28. Pona mutu akoka kokonza kati na jardin. Mais Satan a ye pona ko détruire mission na Nzambe. Mais lokola Nzambe na bon Nzambe na ye, tanga bandaka likambo na ye bien-aimé asuki satango kino na suka. Nzambe atie mutu na kati na jardin de Eden, Satan na ye ko pembwisa mutu. Ko sala par tout le moyen kolongola mutu na kati ya vision ya Nzambe. Azoko ya koloba na mutu ke réellement est-ce que Dieu avait dit? Mais mutu azali pe koya koyebisa Satan. Nzambe tanga moni ke mutu apengwe liboso na ye, Nzambe ye moko akiti na bon Nzambe na ye pona ko récupérer mutu. Ndeko awa tozoloba likambo ya la prière triomphe toujours. La prière triomphe toujours. Nzamba ye akutani na mutu. Asali kwa iko sala pona mutu, Nzamba récupérer mutu. Mission na Nzambe ezalaki ke mission na Nzambe ezalaki boy na Genèse chapitre 1 verset 28. Dieu toujours na verset 17. Dieu créa l'homme à son image. Il les créa à l'image de Dieu. L'homme et la femme, il les créa. Dieu le bénit. Et Dieu leur dit, soyez féconds. Donc, nous avons fait ça qui est ma mission. Alors, il y a sali bino bino mibale, mais bino mo kende en dehors na nzela na bino bo kende ko tondisa, bo kende ko fulu kisa mokili. Mais Satan, il était venu pour détruire la mission de l'Éternel, pour combattre la mission de l'Éternel. Mais comme lui, il est Dieu, il s'est imposé. Mission dans Zambé, c'est que mutu akende. Mutu akende a se multiplier. Na oyo nyonso to mutu akende nango, mutu akende nango liboso. Soka bandaki na mbuma moko akomi na mbuma mibale, ainsi de suite. Mission na Nzambe ezalaki nde wana. Pona mutu akende kosalela Nzambe. Mais toujours bana mateya na biso ke la prière triomphe toujours. Awa toye komona tango Satan akoti. Bitumba sikoyo ebandi Satan na Nzambe. Esika tozokende sikoyo yango. Bitumba ebandi sikoyo ya Satana na Nzambe. Yango tozoloba ke la prière triomphe toujours. Bien-aimé na mukanda d'Exode, tokosimba mukanda d'Exode. Si je n'habite sur que la prière triomphe toujours. Mais dans mon canal d'Exode, chapitre Exode, chapitre voilà. Alors, et si kabitumbe bandinde yango.
esika makambo ebandi mission na Nzambe ezalaki ke mpona motu akende komba sikoyo ekobanda. Tozomona bien aimé dans le Seigneur Israël na kati na bowumbu. Israël na kati na bowumbu moya kosala autrement ezalaki te. Israël na kati na bowumbu na misala makasi ya koleka. La prière triomphe toujours. Israël akomona ke non biso tozali bato oyo malgré que toza na kati na Égypte mais tozali lolenge moko te na ba égyptien oyo. Tozali bato oyo tozali mis à part. Israël wana eza nani? Israël eza yo. Yo oyo ozolanda nga. Yo oyo ozoyoka nga. Yo oyo mabote ekanga, yo oyo mosala eza te, yo oyo stabilité eza te. Aussi longtemps na mokanda tuti kotanga waki makomi ezoloba na biso ke Nzambe atindaki mutu mpona mutu akende koservir Nzambe, mutu abota, mutu akende alona, mutu akende asala. Voilà mission Nzambe atindaki nango mutu. Satan ye aye ko s'imposer na libota na Nzambe. Na bana nyonso tu na Nzambe Satan aye ko s'imposer. Bien-aimé Landa, tozokende nano na mokanda na Exode. Tozosimba na mweteni moko mwa moke. Alors Pharaon donna l'ordre à tout son peuple: vous jeterez le Nil tout garçon qui naîtra, mais vous laisserez vivre toutes les filles. Vision limitée, une vision courte. Tala esika bitumbe bandi. Zamba ye na mabongisi na ye, Satana pe aye lisusu na mabongisi na ye. Tozali na likambo etali, la prière triomphe toujours. Tozo fongola moi quelques volets muke po tokoka kotala. Tozo banda na libandeli, Zamba keli asali, Zamba lobi mutakeli kokonza, mutakeli kobota. Mais Satana ye awa wapona koya ko réduire o ezalaki ya Nzambe. Satan aye koloba ke bokamata bana nyonso tu ya mibali bobo. Botika bana basi. Mais ya motu eza nini? Na motu aza na kobanga Nzambe. Na motu aza na kotambola na Nzambe. Na motu aza na kosambela Nzambe, yo mona na Nzambe na bomoi. Ata pasi yango ya ndenge nini yeli yo kolonga liboso na Nzambe te. Ata mikakata nango yeli yo ya ndenge nini kolonga liboso na Nzambe te. Nzambe tozolobela bino bien-aimé dans le Seigneur afutaka, Nzambe apambolaka. Bitumbe bandi pona koya kobundisa nanu mutu te, kobundisa nanu Nzambe. Kobundisa Nzambe na nini? Na mokano na Nzambe akanaki na molikolo na bana na ye. Nzambe alobi bokende bobota. Yozo ya koya kokanga mabota ya bato. Ozali koya kokanga bozwi ya bato. Ozali koya kokanga finance ya bato. Ozali koya kotia limite barrière mandelo. Ndenge totalaki na mois de février. Tolobaki ke la loi o evandaki likolo na libota. Loi o eza ko imposer pona koloba te vie na yo kosuka ebandi awa ekokende boy ekosuka, donc c'est-à-dire vie ya moto ezalaki déjà tracé na kati ya carré moko boy. Ndeko moninga pe
ndeko mwasi mpe ndeko mobali. Awa toza juste une introduction. Bosenga na biso ezali ke ata kosambelaka na biso te, mais tozosenga epai na yo ozwa ata mwa temps ya prière. Biloko tozotiango na kati ya YouTube de façon ke tomimonisama te epai na bato te, eza mpona ndenge wana te. Na banza soki ezalaki mpona ndenge wana tokokaki kosala mpe babese toka baninga nyonso bazosala, mais tobengami mpenza na makambo wana te, puisque na kati ya bibebo ya mosali na Nzambe esika bayaka kozwa lolenge nini na kozala kati na mokili, lolenge nini na kotambola kati na mokili. Awa Satana aye mpona koboma, mais lokola bato bazalaki na kati na bowumbu na Egypte, bapesaki mibeko na bachasse femme, babi te. Lokola bango bazalaki kati na kobanga Nzambe, babi te. Biso, quelles que soient les conditions, tokokende ndenge yo mokonzi ya mboka olingi te, tokosala ndenge yo olobi tosala te, tokotambola ndenge olobi totambola te, mais toza na Nzambe oyo tosalelaka, Nzambe oyo abenga biso Nzambe batata na biso, Nzambe bakoko na biso, apesa biso mobeko ya kozala nango, ya koyeba kobanga ye. Makomi na Nzambe ezolobaka ntango basi na Isalaele, basage femme, baboyaki kotosa mbongo na Pharaon, Nzambe ayaka mimonisama kati na bango. Nzambe atendaki lisusu loboko ne na nguya likolo na bango. Alors libota wana bien-aimé dans le Seigneur etondaki lisusu ya koleka lisusu. Na kati ya minyoko makasi, na kati ya bana kokufa na kati ya Israel, na kati ya misala ya makasi, bayaki mpo babongisa bango vision ya Nzambe. Ndenge peut-être likambo oyo ozana kolongola liboso na Nzambe. Ndenge peut-être bien-aimé susi moko oyo ovandaka nango peut-être mobali aza te, mwasi aza te, ozala kotungisa oyo na butu mpe na moi. Oza kolinga peut-être olinga kokimela epai na moto na mokili. Nazoyeba biso na kombo na Yesu na pokwa na lelo yo moto ozolanda nga. Nazoyeba biso ke Nzambe aza Nzambe, Nzambe aza Nzambe amimonisama kaka biso alobaka ye. Soko luki Nzambe kati na solo, soko tamboli na kobanga Nzambe okomona Nzambe tozolobela yo. Ezalaki na nzela na pasi, ezalaki na nzela na kozanga mabota, ezalaki na nzela na kozanga stabilité, ezalaki na nzela na kozanga vie sociale oyo ase na moyo oyo peut-être moment oyo okoki na kotraverser yo pe. C'est vrai que tu peux me dire que non, Papa Denis, je suis en train de traverser cette étape, où je suis en train de vivre cette période. Que faut-il faire? Oui, la réponse elle est là. La seule chose que tu peux faire, bien-aimé dans le Seigneur, n'abandonne pas Dieu. N'allez pas t'associer avec d'autres dieux. N'allez pas te mêler avec d'autres dieux. Il y a la réponse. Il a dit qu'il est la parole. La parole, c'est lui. Israël est bondelaki Nzambe na lolenge nyonso. Tant que Israël est bondela Nzambe, Satan aza koya komatisa lisusu makambo lisusu ya makasi ya koleka. Wana wapi arbitre par excellence Nzambe alola azomona. Arbitre par excellence Nzambe alola azoyoka. Azomona ndenge Israël ezala kosala. Ndenge bazosala Israël. Azomona ndenge Israël ezala konyokwama. Mais Israël longwaki liboso na Nzambe te. Nazoyebisa yo, toza na sujet na biso ke la prière sera faite toujours. Toza na juste kaka l'introduction. Israël bazongaki kaka epai na Nzambe. Pendant que makambo wana ezosalama bazongaki epai na Nzambe. Kolela butu mo epai na Nzambe. Bible Nzambe azoloba na biso ke Nzambe ye koyoka losambo ya bato.
Nzambe aye koyoka losambo ya bato. Akanisi bilaka oye Nzambe asalaki na liboto. Nzambe akanisi makambo asalaki alobaki na liboto. Nzambe azotala alliance asalaki na Abraham, alliance asalaki na Isaac pe na Jacob. Nzambe azoloba ke sikonga moko Nzambe nazokita. Tolingi ke na mois de mars 2021, Nzambe na biso ndeko na ngai akita na likambo na yo. Nzambe na biso akita na kati ya likambo na yo. Nzambe akitaki kaka ntango Israel bakobaki toujours na kobondela pe na kosamba. Moi oyo ane oyo topesaki yo pa na Nzambe. Tolobaki ke eza ane moko tozo na kobonzela ngo pa na Nzambe. C'est-à-dire que ezala ane moko tokoka komona makambo nini Nzambe alingi kosala pona biso. Tokota na kati na ane tokoka na kosimba makambo Nzambe alobi. Bene me yokana na eloko moko awa. Exode tozana na mokanda na Exode chapitre 8 verset 12. Éternel dit à Moïse, dit à Aaron, étends ton bâton et frappe la poussière à la terre. Elles deviendront des moustiques dans tout le pays d'Égypte. Tozol pe sa sujet pe tozo bandela. Tozo le ba que Nzambe na biso azali koya koloba na Moïse kende koyebisa Aaron atombola kaka lingenda na ye. Étends ton bâton. Beta yango na putulu. Étends ton bâton et frappe la poussière de la terre. Beta yango na putulu ya mabele. Putulu o ezali likolo na mabele. Ngai Nzambe na koya ko se manifester. Étends. Moi oza ya biso kotombola maboko na biso likolo na Nzambe. Moi ozali ya biso kofukamela Nzambe kotombola nano maboko liboso. C'est-à-dire quand tozotombola maboko no likolo, ozoloba na Nzambe ke nga makasi esili. Ozoloba na Nzambe ke nga nakomi na suka. Ozoloba na Nzambe ke moyen na lekana eza lisusu te nzela nyonso to bakangi. Ozosenga intervention na Nzambe. Tango ozotombola maboko no likolo, c'est-à-dire maboko etombwami Nzambe ya simbio na poignet oyo. Asimbio na poignet oyo. Atomboli yo mobimba na oyo yo nyonso to etombwami. À mettre quelque part à côté. Ane oyo bien-aimé dans le Seigneur, tolingi to tombola kaka maboko na biso likolo na likolo. Pe tombelela kaka Nzambe. Tokoya kobelela Nzambe butu moi. Tokoya koluka Nzambe po ete tomonaki changement ekotaki na kati ya Israël kaka tango Nzambe a se manifestaki. Toza juste une introduction. Toza juste na likambo tali bande. Tozo ko babaninga. Tozo bandela na verset 12. Exode chapitre 8 verset 12. Éternel dit à Moïse, dis à Aaron, étends ton bâton et frappe la poussière de la terre. Elle deviendra du moustique dans tout le pays d'Égypte. Il fit ainsi. Aaron étendit sa main avec son bâton et frappa la poussière de la terre. Elle devint des moustiques sur les hommes, sur le bête. Toute la poussière de la terre devint des moustiques dans tout le pays d'Égypte. Awa tozotala
makambo nzambe alobaki. Tango nzambe azoloba aza na eloko moko azolinga sala. Tango nzambe azoloba bien-aimé dans le Seigneur, makomi na nzambe ezoloba na biso ke azali na kati ya liloba na ye. Liloba na ye bimaka pamba te sanke na bozongi liloba ekoka kosala volonté na ye nzambe. Bien-aimé, eloko tozolinga toyebisa yo ane oyo oyeba nani kobanga nanu nzambe. Oyeba kotambola nanu na nzambe. Omoni camarade ozotambola na ye wana aza na mwasi, aza na bana na ndako, aza na mutuka, aza na lupango, mais yo peut-être oza na locataire. Yo peut-être bana na yo stabilité de vie eza na noté. Yo peut-être ozoluka obala, yo peut-être ozoluka obota, mais moto ozotambola yo na ye wana tala décalage ya makambo ndenge nini ezali. Peut-être moto ozotambola yo na ye wana azosambela te, mais ye aleki yo, mais yo ozosambela nzambe. Tolobi que la prière triomphe toujours. Pourquoi tozoloba ndenge wana? Nzambe azoloba na biso boye na makomi na ye ke il y aura la différence entre ce qui le sert et ce qui ne le sert pas. Tango Nzambe azoloba na Moïse yebisa Aaron. Aaron atosaki makambo Nzambe alobaki na ye. Bien-aimé, ane oyo nazopesa ba principe ya komona loboko na Nzambe. Nazopesa ba principe ya kotambola na Nzambe ane oyo. Ya liboso ezali nini ya koyoka na mbongo na Nzambe. Ya mibale ezali ya kotosa makambo Nzambe. Bien-aimé, soko yoki mbongo na Nzambe pe otosi Nzambo ndenge tozolobela yo boye. Okobenga biso kopesa biso témoignage. Pour na tango Nzambe alobi na Moïse, Moïse ayebisi Aaron. Aaron tomboli maboko na ye. Aaron abeti atombolaki maboko. Nous allons élever nos mains vers le Seigneur de gloire pour implorer sa puissance contre toute puissance qui ne confesse pas le nom de Jésus dans nos vies. Nous allons seulement élever nos mains vers le trône de l'Éternel pour demander le pouvoir de Dieu contre tout pouvoir qui ne confesse pas le nom de Christ. Nous allons élever seulement nos mains vers le trône de Dieu pour demander l'esprit vivant de l'Éternel contre tout esprit qui ne confesse pas Jésus-Christ. Cette année, surtout dans le mois de mars. Tozali koya kotombola maboko na biso elongo na losambo mbala moko epai na Nzambe. Tozali koya kotombola maboko na biso elongo na badimi na biso na ba offrande na biso ba ve na biso liboso na Nzambe cette année. Tango Moïse ayoki tango kaka Moïse ayoki ayebisi Aaron. Bible ezoloba na biso Aaron tombolaki maboko na likolo. Aaron étendit sa main avec son bâton et frappa. La poussière de la terre est devenue le moustique sur les hommes et sur les bêtes. Toute la poussière de la terre devint de moustiques dans tout le pays d'Égypte. Mais yoka sikoy boke semisiki ezalaki. Moïse oyo yo atondisamaki na nguya. Oui. Pharaon pe atondisamaki na nguya na ye. Na batu oyo bazaki ko composer ye ba force mystique nyos. Ba force ya stérilité, ba force ya aveuglement, ba force ya accident, ba force ya masturbation, ba force ya limitation. Toutes les forces mystiques, ezalaki tout autour ya Pharaon.
Pharaon tanga moni kaka libota na Nzambe esali oyo ekokaki kosala kodioka kotosa mbongo na Nzambe. Pharaon habite landa. Le magicien employeur leur pratique occulte. Ba oyo nyonso to bazalaki tout autour ya Pharaon. Ba bimaki lisusu na kanda makasi. Ba employaki oya bango bakokaki koemployer. Pona koyeba lolenge ni bakoki ko s'imposer. La force oyo tameleke pa na Nzambe. Soko yoki mungongo na Nzambe ekozwa yo ezui yo boye etie yo pembeni. Soko yoki mungongo na Nzambe ekozwa yo boye etie yo pembeni. Tango ozokende pembeni wana ozokende na Nzambe ozotambola na Nzambe. Nzambe azoloba na biso ke Pharaon abimisaki. Pouvoir oyo etindaka bato babota te. Pouvoir oyo esalaka bato ba-accident. Pouvoir oyo bien aimé dans le Seigneur etindaka mutu asala mabe. Oyo etindaka mutu abalumela kaka masanga. Oyo monaka etindaka mipepe pona kokwesa banzeta kokwesa bandako. Pona kobimisa ba moto sika ba moto koki jamais na kozala. Pharaon abimisaki ba magicien na ye. Mais lokola Israël eyokaki mungongo na Nzambe. Puissance wana tozolanda makomi na Nzambe. Verset 14 sur le banamiso, les magiciens employèrent leurs pratiques occultes pour produire aussi des moustiques. Pour produire des pratiques occultes, pour produire des moustiques, mais ils ne purent pas. Le moustique était sur les hommes et sur le bête. C'est-à-dire que natango kaka mutayo kaka mbongo na Nzambe. Alobi o Nzamba ko bala kopesa. Alobi o Nzamba ba ko bala kosala. Force wana oye yaki pona kosala eloko songolo ekoka so eloko moko te. Bene me yoke eloko mona ko koyebisa yo na makambo tozoloba. Ezalaki na mama moko boye ayaki na kata communauté na moko ya l'église ACK. Mama wana azalaki na mobali na azalaki na boju na position moko malamu na kata Afrique na kata mboka. Baluka tata wana na posta musala bazwaki yete. Mais lokola bitumbe ezalaki penza makasi na nzela tata wana. Bazwi tata wana batindie na mission de service. Na kata province. Tata ake na kata mission de service. Tango tata ake na kata mission de service, bayini o bazaki ko bondise na musala. Lokola bayibaki esika ya zokende, balandaki tata wana. Ba corrompre bato basala ka hotel esika tata na zalaki. L'accueil. Balobi bokamata poussière oyo, poison oyo botiela ye. Bazui poison wana bati wapi baki kotiela ye na kati ya kombo ne koyela ngai na kati ya climatiseur. Alors tant que climatiseur ezotinda siko mopepe, poison wana ezobima, tata nazo respirer poison wana. Tata wana après aya kokufa. Lokola kendeki na mission de service, musala ezui tata wana en conséquence, en considération. Bazui tata wana baki kosala autopsie tata kofina panso. Moi ça lobi ke non, ngana ko tika boite. Il faut na yeba pourquoi mobali nanga kofi. Moi c'est 8 ans abando ko tabanda ko susu. Camarade ne ko yebise ke non. Na yebi tata moko azala quelque part rare. Il y a tout que n'est pas tata wana. Tata wana bien aimé amemi maman wana kata ndako na ye ndako zalaki lokola tozala rideau boye. Rideau zalaki na sima, ndenge ezala sima na biso boye. Oyezo le kana kona na sima.
Moi, si je me bats, je vais me tata, je vais me comme côté. Maman, pas je vais me comme côté. Ganga tuni olingini, abino, nagina ye bal pourquoi ya mobali nanga kufaki. Abiloko olingi bal pourquoi mobali nanga kufaki. Problème ezalité. Toujours que na moi détail moké. Kende salabo, mama pa kaya sali, aye na biloko nyoso to na rituel basengaki. Babimi batiki mama na rido na sima boye. Mama na sima azoyoka mongongo ya mobali na ye. Mobali azoyebisa mama makambo nyoso to akotanaki nango. Na province esika ya kendaki. Ah, toujours bien aimé, toza dans l'introduction. Toza dans l'introduction. Mama kei ayebisi mobali azobisa mwasi na ye makambo nyonso tu oyo ye azalaki nango oyo akotanaki nango na babuku nyonso tu ya ndako oyo atikaki ntango ya kufa atikaki mpa bakamarade na ye mpo na mwasi na koyeba te mama wana tata wana yebisaki mpa mwasi na ye asimi nzela akei mama akomaki sikoyo likambo akomesana asala nini akendaka mpo yoka bamongo mobali na ye eloko ezangaki kaka ke mama wana asangisa kaka nzoto kaka na mobali na ye eloko etikalaki mobali azoloba na mwasi ke no tika ngai na pema tika ngai na vendre esika nazali esika ye azali beneme tozotika na témoignage na biso oyo tokoya kosimbango kaka lelo mpo tokenda na makambo mosusu ntango sikoyo ekipe nyonso to ya Pharaon eye ebeleli nzambe na bango Zambe na bango nguya na bango ikokaki te po te nguya na nzambe makasi na nzambe bokasi na nzambe etalisamaki deja na kati na puissance mystique na bango donc bakokaki kosala lisusu eloko moko te donc nzambe adominaki bango mais soki ozomata kuna likolo ozomona ke po Moïse na Aaron batosaki mongongo na nzambe bien-aimé tozali awa c'est ça notre constitution c'est la parole de Dieu tozovanda toza kozwa nyonso tu na kati awa soko otosi makambo oyo okomona loboko na nzambe banganga oyo baforce mystique oyo ya mipepe oyo ya mabota oyo bandeko mosusu bake kozwa baforce kaka mpona koya kokombattre yo na nyonso tozosala mais jour wana esilaki mpona libota na nzambe etusaki mongongo na nzambe année oyo ya 2021 yeba kotusa nzambe yeba kotambola na nzambe yeba koyoka mongongo na nzambe yeba kolanda mongongo na nzambe tango satana koya eke oza na kata directive na nzambe akokosela eloko moko te bien-aimé Égypte oyo tozomona Égypte oyo tozoyoka ngo lelo mpo eza Égypte mais Égypte ezalaki force moko lokola États-Unis d'Amérique économiquement parlant ezalaki mboka moko ezalaki matata na ntango wana mpe ba États-Unis d'Amérique ezalaka Congo Belge RDC mboka na nga mpe ezalaka bafrance oyo ezalaka mais koki kosala face na Égypte te bazalaki na d'ailleurs nazoyebi biso eloko moko me bakonzi ya mboka oyo bakenda kozwa baforce mystique kuna na kati ya Égypte yo tovandi na kati ya mboka na France tala nano likambo tala nano pyramide nana tongaka pyramide ezalaki mpona kokanisa mwa eloko moko pyramide oyo etongama na ntango nani mokonzi oyo azalaki na ntango wana epoke wana avant kufa asimi nzela akenda na Égypte Boris Yeltsin na Russie areni na biloko ya baégyptien ti avant kufa akamati biloko ya baégyptien ake kozongisa ye
Mais bato saki mbongo na Nzambe, Nzambe ayaki atambolaki na bato. Bato saki mbongo na Nzambe, Nzambe alandaki bango, Nzambe azalaki Nzambe na bango. Bakomi na Nzambe sur le banabiso na verset 15 boye que après les magiciens dirent au pharaon, c'est le doigt de l'Éternel, le cœur des pharaons s'endurcira encore. Bien-aimé, ba magicien wana bazalaki il faut avec action. Bazalaki kolupete. Mais bakutanaki na force moko, autorité moko, pouvoir moko, esprit moko, bakutanaki na makasi ya Nzambe. Pourquoi bakutanaki na makasi na Nzambe? Pourquoi baki kososola ke makambo tozomona ezali biso te ezali Nzambe nde tozomondela bango bitumba? Nguya oyo Israël ekomi nango lelo, eza Israël alobi te. Ezali Israël ezali mwana yo te moto ozolandanga na etamboli no ya 2020. Kamata etamboli ya sika na 2021 ya koyoka kotosa mbongo na Nzambe, ya koyeba kotambola na Nzambe. Bien aimé, banguna na yo bakotatola yo. Lelo bango oyo batatoli nguya na Nzambe. Force oyo ezali kobatela Pharaon. Force oyo ezali question qui peut-être Pharaon la muki babi ke no Pharaon ko kende boyete sala boye. Oyo efandaki na kati na bosoloka. Bien soko bangi Nzambe na année oyo. Soko tali o contrôler, o tailler, o façonner conduite na yo na année oyo. Ozwi Nzambe otie au centre na année oyo. Banguna na yo bakotatola ndi batatola ki banguna batatola. Balobi te nguya oyo eza na kokamba bango ezali loboko na Nzambe eza kati na bango. Mais mama na likambo ezalaki nini ke bayokaki mbongo na Nzambe mpe batosaki yango. Aaron atombolaki maboko na ye likolo. Egypte mobimba. Mabele nyonso tu. Bakasa banzete bandako ekomaki bangungi. Ekomaki bandindi. Benime ya mutuya eza nini koyeba kotosa Nzambe? Ya mutuya eza nini koyeba kobanga Nzambe? Ya mutuya eza nini na ane oyoyo koyeba kotambola na Nzambe na kati ya ane oyo okomona loboko na Nzambe? Banganga ya famille na yo, bangango ya makasi wana ya famille na yo wana bakotosa Nzambe. Oui, tu peux me dire que non papa, mais la continuité de cette phrase là, mais tango bango bakutanaki na nguya wana, pourquoi Moïse, pourquoi Pharaon a libéré ki kaka peuple wana te? Nzamba multiplié ki bikamwa na ye pona kotalisa na mokili ke azali Nzambe. Il pouvait le faire en un clin d'œil. Liboto bimi. Liboto pesili. Mais Nzamba tika ki bakelena. Beleme na boye totali nani loko ya mutuya na kati kaka ya sujet na biso, la prière triomphe toujours. Mais na kati ya prière triomphe toujours, il y a l'obéissance, le principe à makambo na Nzambe. Kona zo bake sembo na loboko na yo. Maboko ne tomba mana lo liboso na Nzambe. Bien-aimé, on a passé de très bons moments avec le Vec Mokona. Na Aseka Mavungote. À l'époque où mon père prêchait encore à Chiluba, botala papa mingi mingi afukamaka azosambela Nzambe. Année oyo ezala plutôt plus année oyo kofukama ozotala Nzambe, ozoyoka Nzambe, ozolanda Nzambe na nyonso.
Bien mais témoignage ya maman oyoyo. Tant azokende ko consulter banganga wana, esprit de mort ya mobali na ye. Esprit wana eyaki siko kolata mobali ne na nzoto. Ekangamaki mama wana na nzoto. Eyaki kokoma sikoyo annexe. Ezangisaki mama wana kimia. Ye mutabana ke likozwa directive ya koyeba makambo nini eselamaki ndenge eselamaki kuna. Ane oyo ndeko mwasi mpe ndeko mobali. Eza ane oyo ya koyeba kotanga Bible, ya koyeba kosalela oyo Nzambe azolobela na kasi na Bible. Ya koyeba kokamata makambo na Nzambe kotia na pratique. Directive epesamaki na libota oyo. Directive ezalaki nini pona bangungi bakokokita. Éternel dit à Moïse, dit à Aaron, étends ton bâton et frappe la poussière de la terre, elles deviendront moustiques. Étends ton bâton et frappe. Tokobeta na losambo ane oyo. Tokosembo na maboko na biso likolo et nous allons frapper nos ennemis, nos adversaires par de prière. Ane oyo. Naboye bien-aimé dans le Seigneur, tozana kosukisa nan awa. Puis vous allez quoi lancer que désormais ceux qui bolingi bolanda ACK Dunkerque bobeti kaka pasteur Denis Mwepu bokolanda activité mieux surtout ya ACK Dunkerque ceux qui te beti place wana et na osenga pe na bino bokoka vraiment ko s'abonner massivement pona kolanda oyo mieux surtout tokoki na kosala na kati église ACK Dunkerque. Ils allaient juste une petite introduction au Tozalaki dans mon colonel Lelo. Na boye bien aimé, na zobon de la Nzamba lola siko. Na zoe bisan Nzambe ke tout au long ya moi oyo. Nzamba zala na biso. Nzamba pesa biso makasi. Donc prière ils allaient tous les jours kobanda lelo. Ti Souka sans mois de mars. Nous avons la prière à partir à 17h et 18h30. Prière, il y a Facebook, et allez prière au Tokosala, na midi tina 13h. Mais prière au Moussousso toujours qu'elle est na face na YouTube de 17h à 18h30. Oyo ezali kaka moi mise comment dirais-je pour na kolukana kotala soki likambo yango ekokende ndenge nini. Mais je crois que par la grâce de Dieu on va quand même y arriver. Nzamba lola pambola ndeko nyonso alandi biso tozalaki juste l'introduction. Tozalaki juste une introduction na biso na l'exhortation na biso. Topesi moi sans moke pour na likambo toujours côté na mois de mars. Numéro na biso ezali 0033 644 76 67 21. ACK Dunkerque France. Même sur le Betata na katia YouTube ou na Facebook, au Beti ACK Dunkerque France, et qui peut-être un peu comme bibisalo activité mieux sur tout autres ça. Vous allez koyana no koyebisana no Nzambe merci. Vous allez koyana no koyebisana no Nzambe. Nzambe ya pesi biso tango yo. Nzambe ya sepela kike tozala liboso na ye. Tozali kosenga na merci.
koloba na ye ke azwa lokumu azwa nkembo mpe masanzolo eleka na kozonga epai na ye. Tobondeli Nzambe na kombo na nkolo Yesu. Mokonzi ya lola papa na nkolo Yesu Kristo, tozali koya kosenga nanu merci po toza Nzambe na oyo emonani mpe na oyo emonani te mokonzi na bomoi, na oyo otiaki na bibebo mpona koloba nkolo tolobi oyo obongiselaki biso. Mais nous sommes juste au début ya mosala tozosala na yo Nzambe. Mama ya likambo na biso ezali ke la prière triomphe toujours. Nkolo Yesu tosimbi point moko oyo ezosimba nanu sensibilité ya bonzambe na yo ezali nanu ya koyoka mongongo no Nzambe mpe kotosa kosala oyo olobi. Na ntango moto aza na kopratike principe oyo Nzambe tata ozali koyaka na komimonisama. Tata na nkolo Yesu mosala yango ebandi. Toza na Nzambe mosusu te oyo tokoki na koasocie na kati na likambo soki toasocie yo te. Toza na Nzambe mosusu te oyo tokoki na kobenga soki tobengi yo te mokonzi. Tolobi na bana na bato ete la prière triomphe toujours. Nzambe, lorsque Aaron, il avait attendu ses mains, atombolaki maboko na likolo, et lorsqu'il avait frappé Nzambe, papa bilembo etalisamaki. Tika ete na ntango bana no tokosangana tokotombola maboko likolo, na ntango tokofongola bibebo na biso Nzambe, oza lokola force de frappe na biso, kolo yo kita oproduire ba effet. Nazobondela yo na kombo na nkolo Yesu. Nazosenga na yo Nzambe na kombo na nkolo Yesu, oleka na komimonisama na nguya mpe na makoki no mokonzi. Naza na Nzambe mosusu te oyo tokoki na kotiela elikya, oyo tokoki na kokonte na ye, oyo tokoki na kokroire na ye nkolo soki yo te. Pambola ndeko nyonso oyo akolanda biso Nzambe, pambola ndeko oyo nkolo Yesu azalaki na kamera, pambola ndeko nyonso Nzambe abongiseli biso esika mpo toka kosalela mosala, oleka na kozongisa ye mingi. Na kombo na nkolo Yesu mokonzi mpe mobikisi na biso tobondeli boye. Amen. Oui, bien-aimé, prière na biso esili. Tozosenga boye bien-aimé, toza na prière na tongo. Ezobanda partir ya 5h tina 6h du matin. Toza na prière à partir ya 12h tina 13h. Tobandi na poko à 17h tina 18h30. Voilà un peu bien-aimé. Oyo tozalaki nango ya koloba yango wana kobosa na veillé te. Toza na veillé tout au long ya mois oyo ya mars. Toza na veillé tous les vendredis du mois. Toza na veillé. Na boye Nzamba lola pambola bino, azala Nzambe na bino, na kombo na Yesu tobondeli boye. Amen.